te balandi na biso awa na RTGA nayebi ke bozala nanga partout au Congo, na Angola, na Brazzaville, na Lubumbashi, na Kasumbalesa, na Zambie, donc monde entier na possible mbote. Na Congo ici chez nous présentement, nga naza congolaise na possible mbote. Ola lisasi bana po tozo solola nde makambo ya sexualité. Chez nous on dit que mudilonge chaka mwana chibindi. On va vous donner aussi les idées, vous les mariés. Les idées et la solution à nos problèmes de mariage. Je suis mariée. Quoique n'a pas une côté bar nanga ya alliance, je suis mariée officiellement. Mais dans la bande du salon depuis bon mois, na yebi ba difficulté ba couple. C'est pour cela que nous avons un couple, moi, à moins de 18 ans, à Zalate. On a marié à l'Inde. On a marié à l'Inde mission. Bien aimé, tous les gens qui sont mariés, pour la difficulté, c'est belé. La divorce, c'est belé. À cause des divorces, c'est belé. Alors, on se marie pour le meilleur et pour le pire. Et non, et on ne se marie pas pour les divorces. Dans vos secrets, pour que vous se mariez sans divorce, c'est ça, vous suivez ces émissions. Et là, quand les bosso, bits à Kobalana, ils ont la capo na obotate, bien aimé, na pangalomala, ils ont capo na obotate, parce que belé à basi, balobi, gana na boti, bana, na boti basi, na boti mibali, et c'est fini na okesua, mobali. Comme yangai odana boti kobota eza assurance ya mariage de belle kobota ngana mona mobali asondoli mwasi na bana alandi mwasi mosusu eza nini alandi nini kuna na boti te eloko matiki mwasi femme légitime na bana ake kolanda mwasi mosusu eloko nini yazoresole na mutu na eloko nini azoluka yango nde tokososola baninga nanga baninga nanga basi tososola toyeba nga naza docteur sexologue la phytothérapeute j'utilise les plantes médicinales de la guérison tososola yango toloba mingi tobanda nani na kobota yo botiti mais ba mususu bazana bakoti na bandako ya mabala baboti te mais mobali alingi ka mwasi wana aza na ye pourquoi quelle est la différence mwasi aboti bana ebelebele batiki ye mobali akei tatu nkachaba papa banda kenda ati tunasondela mwasi na bana babela te batanga te balia te ya zakuna te azoluka nini papa psychologiquement suivant na oya bali ye aza na ndako alibala me azoluka libota aluka mwana apotela mobali wana po bolingo eleki degré me azomona mabota te baza na difficulté te baza na trouble na kati ya libala wana mpona koconcevoir esengeli ifo nini nga nazala na comme conseillere na bino elingi koloba mwasi aza lokola fleur na kati ya ndako ya libala eza teke ntango mpe ozobota nini ntango mpe ozoperdre beauté wana kobota il faut bota na limite oyebi ke mobali oyo susi na ye na botele 6 enfants bota 6 enfants mais tokutanaka napesaka yo baide ngai na boti 16 kokoyeba bato balingaka te mona ngai asukalaka dete na ngai bali nazanga nga na papa na nda mais okoyeba te mais soki yo obotaki bana 10 yo mama ovandi na ndako ya mobali omibosani okanisike mobali osepelaka na bana kitoko na yo mabele na yo base na yo
nyonso mino na yo otiki nyonso wana mwasi naza na traitement mino osoki oseki mino na yo lokola argent naza na traitement miso etela soki otali mobali boye alingi yo naza na mafuta ya kobongisa nzoto naza na pomade nalobina mpona konse ya bamama oyo baboti mino naza na pomade ozongisa mabele ndenge ezalaki jaune naza na pomade ozongisa bassin ndenge ezalaka naza na traitement ya kozongisa libumu oyo ebotiboti bana sopi bana 10 libumu wana ekomi jembela ozotambola ezojembela nakopesa o traitement ekoti ekauki ekoti otikali plat traitement ezali toza na butu ata boti 10 oboti mpona osaleli nzambe mosala oboti bana parceke yo mpe babotaki yo osali devoir na yo ya libala mais ce n'est pas donc occasion ya omitika okomanga mutu mama bana ozolata bizarre ozobongisa nzoto te maquillage obosani ata nini kobongisa non ekomi ya bana basala mama wana oza na erreur cause ya bati force et en plus ce n'est pas ça ndenge na bandi na bana basi c'est pas seulement ça soki mpe oboti te problème ebele basali kitoko wana ti bamoni bana te libala wana esuki na divorce malgré beauté esuki na divorce parce que oboti te incapacité d'une femme de se procréer à l'âge de fécondité biso basi toza na âge ya kobota na âge oyo tokobota lisusu te âge oyo tokobota eza kaka de 18 à 38 40 c'est fini wana okati mabota bota basi bota mibali soki ozobota te naza na plante phytothérapie une plante miraculeuse de plante fertile naza spécialiste ya fertilité de couple soki ozobota te okangami na maladie nini oza na kyste ovarienne ou bien baovaire ezotourne te ou soit oza na fibrome oza na myome une masse ronde volumineuse qui pèse ou bien oza na fibrome parce que myome na fibrome ekeseni oza na fibrome oyo ezobota banoyau des noyaux 5 noyaux 8 noyaux eza na kati ya libumu wana 3 noyaux okenda baéchographie oza na 5 noyaux 10 noyaux oza na myome baopere zongi usoki na baopere te me libumu baninga baconcevoir bana yo concevoir myome me myome wana ekobanda obetiso bafausse couche baavortement involontaire par après omona na conception eza lisusu te elimwe okosevaka lisusu te me elenge ya libala esengeli nde ntango mobali aosala rapport sexuel eza mpo yo okanga zelo bosanza oyo lobi kuna aotia litoyi kala mingi te mwasi na ayebisangaki papa na kangami kala mingi te ayebisangaki papa na kangami ayoka masolo wana te olakisie bote tro me bote wana kabelango jeune fille kabelanga mwana mobali no azwa mpe elongi ya tata na yo azwa mpe elongi na yo asangisa na ya papa na yo mpo nini amona ke non na bana mwasi kitoko aza lokola fleur ya kotia na mesa na kati ya ndako mais aboteli nga mpe voilà s'il y a les difficultés ya kobota mama ozolanda ngai tobandi na traitement oyo ya plante phytothérapie kombo nango plante fertile na plante éléphant na pesi yo donc napesi yo na fertile esili naye kopesa éléphant en tout cas attaque batraité oyo bato 1000 bakokaka yo te devant plante fertile na plante éléphant ekonyata mabe nyonso eza na kati ya libumu oboti wana nde plante miraculeuse ya kwana bien aimé oyebi ke soki oboti mokolo wana ezalaka esengo omoni mwana na miso boye tala nde tosepelaka mwana yango papa alobi mwana alandi yo te eyala kokai na yo mwana esengo wana ifo ekota na ndako na kati ya bolingo so eza te ya komona ngai
je vous invite avec l'assurance que okomona kana. Ça c'est pour na makambo ya kobota. En plus maman, kitoko ndenge nga na lati yo mpe osala kitoko oza mwasi kitoko mais tolobaka ekozala elenge eza lokola bonbon eza lokola mai ya moto lobi mai ya moto wana ekosila moto ekokoma malili biso basi toza na temps kosala kijeunesse na temps ya vieillesse ekoya sikoyo quel que soit l'âge bota bana mais quel que soit l'âge ozala jeune dame ozala vieille dame sala beauté ya sexe. Beauté ya sexe ezali développement ya clitoris, développement ya grande lèvre, développement ya petite lèvre po emonana eza bafleur oyo totiaka na kati ya nga nabengaka yango porte-monnaie eza eloko ya cher oyo ekotaka badollar ekoti na ekoti dollar ekoti franc belge ekoti na dollar ekoti na franc congolais okoti yango nyonso na porte-monnaie na yo. Porte-monnaie ezala très valeureux mutu nyonso atosa soki otala soki te bakoki koyiba même soki otali na moyiba akowenda porte-monnaie po eti nde sika valeur ezalaka mais yango nabengaka pareil génital porte-monnaie. Porte-monnaie na yo tiango bafleur ndenge nayebi soki naza na traitement ya koagrandir clitoris, petite lèvre na grande lèvre voire même de vivre il faut monana beauté ya sexe yango wana so mobali asimbi boalimwe ase trouble alobi ke non akoti na lola epuis il faut ozala rase sexe na yo na mwana moke ndenge moko rase propre mabele nayebi so ndenge faut ozongisa mabele oboti mingi ata jeune fille mosusu bagene mosusu ya basi omona tolo eza te oza na mabele te tolo ya kokauka ndenge moko ya mwana mobali siko mwana mobali akoseretrouve ndenge ntango yokotia pomade okozongisa mabele emonani olati mwa olata soutien eza te mabele yango mokamukebo neti ya poupe non mwana mobali tolo ekauki yapo ekauki yakozwa traitement obota mpe sima kobota zongisa mabele ndenge ezalaki apres komelisa wana nalobi mpona bapapa bamama mosusu badevelope bakiste ovarienne bakiste eza sorte bele kiste organique bakiste mosusu ekokangaka na ovaire tant kiste obota na kati ya ovaire yeba ke ekoempeshe moyen kiste ovarienne eza kiste eboti na kati pembeni ya ovaire ekobloke ovaire moyen ya kotourne moyen ya kosala mosala ya koyamba spermatozoïde ekozala te nde omoni kaka bapesaka basperme ere nyonso ozolala na mobali abetaka na ye mais yokanga bango zemi te parce que oza na kiste ovarienne ekorefulaka basperme okozwa jamais zemi même si oza na kiste ovarienne te maladie ovarienne oza na kiste te oza na myomi te mais ovaire na yo eza incapable ya kotourner vers le sperme ezwa sperme egarde après eforme corps jaune après ebime corps humain après le temps ekoma fœtus zemi 1 mois 2 mois jusqu'à 9 mois oboti mais yo ba ovaire na yo eza bloqué ezotourne te esali atrophie ediminue okobota te oza na stérilité yaka tokutana naza na baplante ya makasi pour ça basi mosusu baza na problème ya stérilité utérine nani utérus naza moke conflement utérine omoni ke matrice na yo eza ya kobombe okokanga se ntango mobali asala rapport atuba boye oyoki mpasi eza defo okanga zemi te matrice eza mopanzi mobali asala rapport sperme ekotaka ebimaka koma okozwa zemi mokolo nini wana nazoloba na mpona bamama po bazosala procréation na kati ya libala facilement te plante ezali kisi ezali ya makasi okozala nde oza na problème ya trouble
des règles. Règles na yo ezalaka tantôt au moins les 15, tantôt au moins les 20, tantôt au moins les 30, tantôt zongeli les premiers. Règle très douloureuse. Tant vous passez rapport na mobile, okanga zemite. Ezaka passe na passe yo gam to mille. Traitement ezali très spécial. Et si ça passe wana pourtant mobile azoya kuna azoya na des problèmes. Ko se personne zoto na ko bota bana. Mais yo obota bana te pe basi o baza na appétit sexualité. Yo za mwana mwasi mobile yebise baluka bo. Nazoka bien te. Il ne faut pas forcer au rapport. Tant que forcer, aux autres aux autres se pélater. Qui s'est allé? Pour comme très sentimental. Tant que on qui s'est un sentiment bas. N'a pas un bon appétit sexuel féminin. Tant qu'on mélange vraiment qu'on se pélana mobile au colingate à bout on a mis. Idée comme il y a des qui boya qui c'est ça. Bilé n'anga kuna. Olingi kapoza lipimela mobile mbalake donc vous êtes très sentimental moi na pas yaga na sentiment ebele yo bungisi sentiment okobota nde wana problème basi oyo baza na problème ya miom déjà na lobeli miom na lobeli kisi eza pe na ba sentiment ba stérilité sécrétoire donc tant bosa rapport oza trop sec ozo mouillete donc hormone na yo komunike mama okobota te na kawana yobake ebo tiake ombela na libala makasi voilà et surtout basi baza na myome ebele baboti mpe hémorroïde nasala ntango naosala consultation nasala tv na nga boye nakuta bamatala hémorroïde molai bo na nsima na anus hémorroïde molai ti mwana mwasi est-ce que yango ebungisaka sentiment hémorroïde wana ekotia okoma na liboso na biso ezala polele mpo oza na hémorroïde yango ntango na kotraite hémorroïde wana na pesi na traitement ya sentiment ata botaka te omona kasanza wana oboti na pesi na mikisi ya obota te parce que okomi très sentimental basi babungisaka mpe sentiment bon makambo eza ebele ngongo eza moke na baluka na kote ya papa omona papa abali mwasi atie na ndako papa aza na faiblesse sexuelle mosusu aza na faiblesse sexuelle te mosusu aza nde na spermatozoïde na ye eza moke aza na problème ya azoospermie oligospermie asténospermie bamosusu aza kutu bien aza problème ya spermatozoïde te faiblesse sexuelle te mais aza na incapacité d'un homme de féconder l'œuf féminin banda kopotana yo jamais nano senta mwasi te mwasi azozwa zemi te mais olalaka na ye chaque jour mbetu moko oza na mituka oza na bapango oza na nyonso mais okoti na ndako na mwasi azosantiri yo te azomona donc ozokoka te sexe eza moke mai ya sperme eza moke vitesse eza moke nyonso moke quantité ya sperme moke totala ekonisaka na nzoto ya mobali parce que ozosala kovivifie sexe ya mobali il faut d'abord ozala rempli de toutes les conditions internes mais intérieurement là il n'y a rien atrophie de sexe masculin et puis na hémorroïde peut profiter hémorroïde interne hémorroïde externe na kati na nde sikoyo ebandi kobenda makila ya sexe makila verge etondisi na anus mpe ale abendi nde omoni de boule dure arrondi de thrombose hémorroïdaire na nsima mwana mobali en plus hémorroïde soki aumeli akopesa yo hypertension artérielle nde omoni sikoyo mwana mobali aza na problème faiblesse sexuelle elandi parce que mwana mobali soki abandi bokeba bana mibali soki obandi ka baéjaculation précoce na ndako yebaki ozokende na faiblesse sexuelle kala mingi te okosala ata précoce wana te okokatana okopénétre na canal vaginal ya mwasi te or
mwasi aza besoin na mobali tout le temps na ezambaka basi mosusu baloba ngai nakola na pongi te soki nakutani na mobali te mais ntango yo ozosala éjaculation précoce ozotika mwasi ya bato na sentiment omoni ke eza malamu te azolia azotonda te akozwa basurménage mwasi akozala kanda mwasi azala problématique parce qu'il ne sous-soulage pas eza ndenge yoko mwana mobali soki oza normal okutani na mwasi te okozala kanda mpe okozala tourmenté soki okiti te mais soki mpona wana mpona bandali normal soki oza kobanda oza normal kosala éjaculation précoce c'est une maladie incapacité d'un homme ya koatteindre donc ya koatelir au moment opportun donc ozobanda avant okoma na 5 minutes avant yo okiti ozobela eza mbeba toza na traitement kisi kombo nango chicken so komi na herbo pharma tuna chicken oyo epekisaka éjaculation précoce jamais okoko éjaculer précocement 10 minutes c'est 10 minutes so olingi ya 20 minutes c'est 20 minutes ya 30 minutes mpe ezala ozaka na canal vaginal ya mwasi mpe bozosalaka bacadence ya bien mais ozoatterrir te poani omeli chicken eza kisi moko spécial Congo mobimba Afrika mobimba moto aza nango aza te chicken wana eza kaka na herbo pharma bopebisi banzoto na banini oyo bankoro ankoro ezobebisa bana mibali bomeka lisusu te o banini mosusu oyo kitamata eza faux epesa faiblesse sexuelle avec le temps mais traitement hémorroïde osali yango te infection na kati hémorroïde na kati comment tu vas faire un bon rapport sexuel ça sera difficile hypertension ezotokisa yo diabète mpe bamosusu encaisse na diabète bamosusu sans diabète même si oza na hernie mpe ekoempeshe yo parce que est ce que ntango yango evimbi na testicule usine ya testicule eza usine productive ya spermatozoïde mais ntango yo hernie ekebota kaka na batesticule wana epesi yo confusion okosala rapport mais difficilement na bao baza na varicocèle ntango yo ohéberge varicocèle na kati ya rapport sexuel comment tu vas te défendre mais faut ça